fallait proposer featuring. C'est Fally qui est venu vers Wata. Wata n'a pas conseillé. Wata n'a pas tout. Ana batu. Ne a moulili ne a normal bimito e salaka. Wata azobate. Muto ko azoba ya muto afanda na plateau boye. Abengi Fally tantine Fani. Afai na plateau boye afingi Kofi. Azo finga batu nyonso ya fandela na plateau wana. Wata tika ko sa ngote. Moi encore Fally. Omoni. Déjà sur moni Wata place à le comprendre que cette personne est intelligente. Contrairement à Obino boye toye bien na oza kasoba so na plateau bambolo be banate. Alo bila nini? A sur la nini? Ah, c'est contredire, il est mort, le musique est à bon, art est à bon. Moi, je suis un artiste, je parle en tant qu'artiste. Ngani na dessiner à boy, na salle à théâtre. Ce qui na salle théâtre, na papier, l'homme, on peut mater quoi na réseaux sociaux. Ce qui na salle loco, mon qu'on a monté beaucoup, peut mater. Et ça, bon, tout le monde, n'est pas ambassadeur deux ans, il y a monté boy, na musala wa lekinga. Mounio soyez bien, tu vois, t'as moi, à ta faire, il fallait lekinga. Et c'est le camouillard, il faut mettre tout le béron dans nos réseaux. Qui ne sait pas actuellement dans Mboko, ce fallait Koufi, musique et Koufi. Qui ne sait pas ça? Après, la Simafali, c'est qui c'est Wata, non? Actuellement, on a une réalisation, on a un concert, on a un bébé. Tout le monde a un micro, on a un Koufi. Dans la génération, on a un bango. En plus, c'est ça, on a affaire et mingi, les villageois, on a jeune talent. Mais Wata, génération, on a un Koufi. Na Fally na carrière ya duré na bonga bana musique. C'est un peu ça. Et l'on a bara ya mwana batika total so une dans si des années bo so ça relève kasi Fally watikila. Il fallait nimto si watikila Wata. Qui c'est? Mama mulili mtamakasa zarati mtagidi banda zalaka. Nyoka longo Kofi benda kaya wana nyoka longa zamu kia Kofi te. Pour zagidi bande obaliaka. Je finis mon analyse. Merci beaucoup. Merci pour cette estime. Merci vraiment. D'accord. Merci. Merci. C'est comme motion à quitter, si possible. C'est possible. C'est quand? C'est quand? Parole. Oui, j'ai parole. Ouais, bonjour la famille, bonjour la famille. Merci à Dieu. Congolaise quoi. Hein? C'est quand on a dit si j'ai pas masse belé, bah où le bas on a dit belé, bah le kiawa. Dali non là bah dans la noko avant ngai oh na matia avant na matawa où chose là. Il y a le gars à Wengeman. Mais Wengeman, il faut pas avoir fier non la faire et na sacrifice à ça là la Wenge wana tilelo Wenge wana. Et il y a ko loba lisusu na ngena loba. Na bandeko na biso ba melomano ba soutenir bandeko na biso héritier. Ba penser à penate que net ngani na abwe. Pour la golo à mettre na oso le take golo. Comment? Nane na bi obima na tongo pokwa butu koluka erolipa pour la même la balle la palais. Maître, na ba saba moyo e bimi le va 37 degrés au maître. Maître, non la na ma héritier pour la salle ngoni ni fit ni olobani. Na golo la landela menace jalousie héritier congolais loi, jalousie héritier congolais loi. Jalousie héritier congolais loi. Jalousie héritier congolais loi. Bango ndé vertige à martyr on dirait mbria bango hein. Ba pentacle wana te les gars makasi hein. Et ya roloba oh susu na zonga na siche ya bandeko na mona yiba Marius Munga na Saint-Marc on dirait. Mais ndoule à la spiritus. Et nous voilà tobo sanité ndeko na biso Fally papa. Pentacle les ali héritier na pentacle. Mais sikoyo façon noko ke oyo noko lobani. Façon noko ndenge azo oyebi ke même voir ba musicien na ye move na ye ces derniers temps. Oyebi ke azo négliger move. Le comme ba biloko moko boy oh so mona mais moto aza leader d'opinion mais nini no se comporter boy. Papa. Spiritas et sika tozali
omoni faire ego la wana bomona alinga héritier makasi parce que bala makambo biso la bino ba falatiki toyebi te o balekisa nango ba bon moment la bango et on pense à te faire surtout que la featuring o fali ba ça nana ne héritier faire emina fali déjà là ba emana ba quartier là hein car martyr pas martyr wana tsa bino so monte bo pete la tabatari ngoma bogoti wenge ba nga ba fuka biso tout na se oyo mibengi wenge man nga to fuka la mise na se ce no roi batari nga bima ite ba pantak na balikola gene na monte martyr voilà après wenge tout la kimia golo o bene a grand nogo na ba 37 degrés za libanda likola moyo bande ko bosenga numéro yangwana ba cheli bino wana numéro ba sengwa linga benga appel numéro ba cheli bino yangwana donc père na uti olugela bala nga lipa na vanda boyo fanatique moko so ata leader no atie dati boyaka na bino utu yebela malonga te siko ngayo na futaka trier il s'agit convoiturage na mati pona yo rave na nga bataringe mais bino ba o ebele bo mata bo sala reloro moko te parce que comment faire na ngonga azolia fufu sika vanda na jalousie eloko banoko ba osala wa ebi kenenga ozonga po tola bandula la ba décembre tola ndule na décembre c'est au vide Londres to quitter la bino Panama et siko bagara ngoboye bangona bozono kindoki na bonzambe bino ndé publicité wana martyr boye ba signification la ngote et belo ndire ambassadeur ba comprendre chez wana te mais là la tempé olobela ngote o azam miso makasi ya romona zone la publicité ya stade des martyrs a faire comprendre featuring papa bataring na ngwa la lipongi olia na e aza biso na dinga bona za jalousie ya featuring mo boye papa bana la palais na uti tongo la bima na uti lu ya bala nga spiritas la pongi leader na bino so atie date poza la force yo ko soutenir mutu na bino pour maman bébé là ça les a liboso na mais bo penser golo so yinani golo ngo to kese ni alors pour na golo net ngane na lo baba papa ma mérité na foot na nga transporter na bi ndeko na congolais mais na délire ya memana onga mona o memela mikili na mona ngelo moto ko impressionner na faire na joie conseil etagi voilà pour nous on a faire na deux casques na la podium na makambe belé donc soki banoko na baba Marius Munga banani ba se marque ba ebi mamandula Congo pe belé koleka banoko belé to tu matao banoko na ba ebi ba pantacle pe mususu biso be to matia to yebité mais ya banoko ba soulever le romo ba bimisa ora bo ça la maîtrise vous pensez peut-être le mot boy mais total la mikolo oya oh golo za muté mezola la bien tazola la bien te papa nandule ni y a même pas 3 mois bocho beta Zénith na jara wana totiku wana na nuti siko golo vanda golo toto papula ko arena awa oh ba tubele to se déplacer le wana tinga na so la bi la utaki déjà loin na futi ba très likolo nango ba mambebele luka place olala naza jalousie le romo o mutuye mono muninga mtobo sa fiti naza jité au sakanate merci golo ambassadeur ba golo nde ba kesena ga o ba lobelaka golo luka suko golo yanga yo na bima na tongo o na mambe belo msusu bine bele to solola o papa merci frère merci beaucoup ambassadeur bazara nde boza la faire ba pesa ke merci wenge wana sino te twenga to la bani wenge man merci Kaiser Malopapana merci bonjour Kaiser Malopapana bonjour bienvenue ochano ngana munene te ba minene wana ngalinga na yango te bon na matin mingi déjà ya liboso merci pour la parole pesinga mais au moni makambo to sto là plusieurs fois na kanisa il faut ba propos essentialiste au genre que ba golo ba zoba ba spiritas bizengi ba boye il faut c'est pas bon hein soko lingi pe na to za panel moko neutre objectif où on discute dans le respect mutuel mon ndengo lobi soki muta mati boye ko senga ke golo pa ko finga batu misusu live na yo mbala moko sali nini e baby soki muta ya bandi ko finga na kanisa ke eza rôle na yo uzomona ba golo nyoso ba zoba te lokwa pe ba warrior nyoso ba zoba te lokwa pe ba wengemen nyoso ba zoba te ba propos essentialiste et abienté yango mteme ma ba désordre na ba life donc deuxième chose lobi na senga yo beno tunela nga ba ndeko ya
Héritier. Après, je vais parler du featuring. Déjà, on a banana, on a featuring, voilà. C'est deux très bons artistes, hein. C'est deux bons artistes, hein. C'est que ça va pondre. Alors, je pense à Bandaro Lobaya, non, bon, faire aussi là, bon, les propos, je pense que les propos déjà de Munga, Marius, ça devait être interpellateur pour eux, ça devait plutôt les interpeller et les inquiéter. Mais qu'est-ce que faire aussi la Ndengeni? Il fallait à ça là, featuring, na ba Nino, faire facilité. À ça là, featuring, na ba Nino, na ba Daju, na asali featuring na Nande, na Nakamura, na Buba, na Wizkid, on a Burna Boy. Sigoyo, c'est un featuring avec Héritier Né, si ça fait. À un moment, il faut quand même utiliser un peu de bon sens. Au moment où ils ont n'importe quoi. Il fallait Kanissa. Quand un micro papa, il fait pas Kanissa mingi na ba propos de Marius Alobayi. Parce qu'il a Kanissa avec un peu de bon sens au moment où ils ont la faire. Pour yemo rayebi il fallait sali ba featuring. Na ba artiste miné ne belé faire Zakar. Bon, ndeko bazo Lobagi au dynastie ne marche pas sur Ndengeni. Mais faire la bêtise de Genève, 2 fois Didas, abeti ING, abeti Accor Arena, abeti ba constade, abeti ba concert ebele na poto. Banze moye marizaka dynastie. Amba banze mumzuda. Banze moye marizaka ba seconde chance, ba double to, ba martyrisé, banze moye marayangona. De mon toit zo lobano ke simbité, je sais pas, il vit dans quelle caverne, hein, na habité. Faire à Sali 5 arènes na poto, je crois. Et il va faire l'année prochaine New Arena. Nazo comprendre les bango télé balobara marambo. Alors ndegomoko ya wenge wa mataki wa zoloba. Ce qu'il fallait à Koufi musique à Congo pe Koufi. Busco wera. Donc il fallait à Koufi wera musique na Koufi. Donc Papa Lutumba na taboulé, Papa Luambo na taboulé ba Koufa musique et Koufi. Kutu ba trengala ba papa wemba kutu ba trengala ba pepe kale. Ndule dayati. Voilà, c'est ce qu'on appelle les complexes. Depuis on a eu ce qu'il fallait accueillir, Wera, musique à ça, rien. Héritier musique à Gitoko Babem, à ça, là, ce qui va ni rien. C'est quoi, oui, on a raisonnement, bah, Marguerite, raisonnement, bah, Marguerite, l'obinga, l'obagina, tout n'est là, on a de quoi héritier, pourquoi ici, bangomo, bah, l'obara, bah, zoya, bah, l'obagé, bah, lingi, bah, l'on l'a fait, replace à Zalara, bah, vanda, on a déjà qui reconnaissent déjà la base que faire. Azana place moro bango bazana nouanati. Et puis deuxièmement, pourquoi obsession na bango ezara fait? Pourquoi bazo ambitionner te na makansi na bango ba leka muto bango ba kanisa kaza numéro 1? C'est pourquoi? En fait, non comprendre. La famille tapoté partagée s'il vous plaît. Pourquoi ils n'ont pas l'ambition à leka muto bango bana ba mitu na bango ba moni ke yenda l'équipe Congo? Pourquoi bazo ambition na de? Pourquoi ambition na bango za kolongola faire place à ça? Donc, au moment où on a qu'à réfléchir, bongo, ça signifie que baby qui fait ça en place, moro, bango, ba comité, pas ça. Donc, tu vois, après, moi, ces deux bons artistes, bah, on va voir, hein, de quoi, Wenga, le bagarre, faire avaba kanga musique, ceux qui va combattre, faire ça. Bon, faire abete Lisée Montmartre na neni, abete Zénith na neni. De bande comme ça, ba mataka, ba lo ba bilo, na habité sur la botte, en 2015, na habité. Donc aujourd'hui on a gazé le bané car makamutika loba kasi yo nande mutaloba kia waga ce qu'il fallait à sauter musique ya Congo bosiko ya azara mutawera ce qu'il fallait à sauter donc wera arbeta sous musique idée non à un moment quand même tout ils ont un peu de bon et puis loro mususu papa nanga oche sujet wana quand to lobela sujet ba lobela ba propos ya Marius Munga qui a bien dit qu'un artiste, un des deux, a causalaté. Ça devait être des propos qui devaient les interpeller. Mais qu'est-ce que la carrière de Ferré vient faire? N'a pas propos, il y a Marius. Là, il faut comprendre, nous, surtout nous, les Congolais, des fois. Et là, on a ça, l'analyse dans la panel et belé. Il y a toujours des gens, même si j'ai ça, Oyo, bah, tu vas rechier kaka na idée mo mi no mona nzambe donc tout ça makamoko toujours est contraire. Non, mais c'est ta responsabilité yom to gérer mission. Olobi na batu sujet yango on parle pas des Ferré, on parle des propos de Marius. La carrière de Ferré, dynastie double to que soki nini, on parlait pas de ça. On parle de Marius Alobi un des deux artistes à cause limo.
C'est de ça qu'il s'agit. Qu'est-ce que double taux y a faire et à avoir? Double taux, faire à ton ici déjà combien de salles? Napoto. Donc pour dire que ce qui va faire aussi là. Bon, faire à ça, Nanina, Wizkid, va salir featuring na Barnabo va salir featuring mais faire continuer au bêta va salir Napoto. Attends, les derniers concerts récents, attends ton sakor arenati. Sigo, featuring na Barnabo et Zalarate. Donc à un moment, je pense qu'il faut sur autre sujet, ton lobelango, moi. Concernant ton sujet, moi je sais deux très bons artistes. Non, c'est la Natala, c'est que ça va donner. C'est deux bons artistes. Moi je vais juger artistiquement. Na comparer, featuring, Wata, Asala na artiste emissou congolais, na Koyemba, Yemba na artiste emissou congolais, na Nzemwana. C'est tout. Les restes, Nazana na Gunate, na comparer. Fali sera Yemba na Wazi, Sogina, Mono, comme les nani, Yango, comme les nani. Gaz mawete ce qui na comparant na featuring na total artistiquement clip tout ça les restes global faire regarder l'autre faire avec l'autre mais où est les rapports? Marius a été très clair dans ba propos naïe. Où est les rapports? Qu'est-ce que Ferré a à voir? Qu'est-ce que le nom de Ferré vient faire dans cette galère? Moutalou na bango on a featuring na bango yozo lo pour ceux qui peut toquer na bandengo na ba mauvaise volonté. On m'a appelé en royal dans le lobby, mais depuis que tout mon artiste est moussou, négomoura lobby à vendre featuring là, non, on a coûté plutôt artiste moya à vendre des chevaliers, mais c'est les chevaliers boués, vraiment. De ce token à Bagé, on ne bénéficie de rien, et ils ont avancé dans le débat. Vraiment, nulle part, ils doivent avancer. Négomoura lobaga, non, lobby à beau, au moins, Babilo Roya ou lobaga, non, la vie des hommes, oui, on a mal, c'est très, ils n'ont pas si producteurs à Koufi. Mais ce sont quand même les mêmes, moi je dénonce aussi cette hypocrisie, ce sont les mêmes qui disent ou qui ne sont pas choqués quand on dit que Ferra a tué son frère. Ce sont les mêmes. Donc, au moment où il y a la mauvaise foi, on n'importe quelle la mauvaise foi. Si on finit, on finit. Pour battre, on peut battre, maté. Némo lo babon, moutoum sou pas osé là. Les camerounais, boy, à l'objet, boy, qu'on a pu pour ça là. Donc, ça ne sert à rien toutes ces bêtises. Donc, pour le featuring, total là, moi, je vais comparer à Wata Yemba na wazé quoi. Na fait fali. Ah, et puis sinini. Na yembi bien. Ba yemba boy, yemba boy. Les restes, oh, fallait sali boy, oh, ferrake boy, oh, papa, n'importe quoi. Total la featuring, voilà. Et on va évaluer ça, on va regarder. Point barre. Merci dans la 6 nangai. Merci Kaiser, merci beaucoup. Ambassadeur Nga. Moi, Nzambe, parole pas non. Bonjour. Non, t'es moi, Nzambe, Madel Bosso, mais il y a cette émotion. Non, c'est une émotion. Moi, Nzambe, Atsenga qui Pasta, n'a pas son parole, d'accord. N'a pas ses paroles parce qu'il y a bien ça. Après, n'a pas son parole, Pasta, merci. D'abord, bonjour Bandeko, bonjour famille, bonsoir, ça dépend ici qu'à Bandeko, bonjour dans le panel. Ambassadeur toujours visé qu'ils ont dit. Bon, nazo nakata sujet na biso tomoni des journalistes to ba chroniqueurs papandisa ngonde to lo la lingala. Téléphone am tesono ambassadeur. Yangai, nakanga micro. Ah yeah. Bapandisa ngo bazo pese la idole. D'abord surtout lobby nenge na automatique na panel muto pesa point de vue na opinion na ça analyse papa ya ba dire il y a deux personnes no ba vandi ba lobby. Ce que Marius tanga lobby qui après featuring et il y en a des artistes moi qu'on a bango orli moi. Photo ye ba lobby aba orli moi wapi. Et certes ceux qui to bandi ko zonga to andi ko sala analyse au romona ngai na concept nanga loko eza point de vue nanga na analyse on a ça na ba propos ya ndeko. Déjà héritier a reli moi oui a reli moi na marché congolais to a reli moi na kata communauté. Pourquoi? Parce que héritier d'abord souhaité à se vendre libanda amité ka libanda. Est-ce que bien ambassadeur fonga le micro non je crois ici. Ya souhait ya ba artiste na biso tout ya Congo balinga ba mité ka libanda. Na pese exemple au mona toza parce que bagolo ni mutu boyana ba contre makambo au mona artiste a fait rigola tant et no beta na Côte d'Ivoire na Côte d'Ivoire aloba ilo romoro et ça la pas si mutazo yemba
besoin répondre te, ça dit yaoye ma public qui répondre te. Ça veut dire bango tout bana besoin ba te kama libanda. To ba kende ba prestation na bango libanda et que bazo yemba fou les autres répondre, public les autres répondre. Oh ba ibi lingala te. Mais juste un message na bango est commis par rapport ya ba œuvre na bango. Ceux qui n'a joué exemple à Mouké au monde na Magoda. Et nani na tourbillon. Héritier watana be asala featuring na nine. Na Charles Benoît non. Asa ivoirien. Pourquoi ça les apone qui ba imbanae? Azape na besoin amité comme na public ivoirien. Quel est l'héritier watasoko yé? Atie date na ba ivoirien ba sokoli ba sombi ba billet ba yé kota la héritier. C'est ça objectif ya leader. Et carrément héritier watana be ayebi kende na bono betana artiste na betana pour allo ya musique francophone actuellement. Donc déjà noko o te kanga libanda dans la communauté congolaise en limwa. Tozaki a kalaté na ba 2017 2017 on artiste a fallu pour voir kaki album nae urbain. Alongwa ki na marama musique ya Congo, alimwa ki akende ki libanda ko conquérir batu misusu, ko élargir public nae, ko kende ko benga batu misusu, certainement héritier watanabe, c'est que c'est sûr. Akolimwa pe na kati ya Congo, akokende libanda pona ko, ça dit fallait on même libanda vendre ye. Azo pe public mususu, asa la mixage ya public nae, ezala ke héritier watanabe aye. Atie concert nae ba communauté mususu ba ye ba se présenter juste un cas pour na héritier. C'est normal. Tokoya karaté que non pour na kisi ba rolimu isaye atayomo. So to lobi to zonga ma sensa to longa no baga. Ce qu'on fait rigola nenga limwe boy. Ye pas ça les fitting na fali. Au mona ke to bati. Ça dit toi na ma propos mo boy juste parce que besoin de héritier. Moi na nzambe éclairci bi so faire rigola limwe na ndeni. Papa na éviter faire gola akomi biso mibala diaspora to beta to suka na ni na quartier wani ko dans une année zela otuninga izela si ça fait de ngai zela ngai pardon ko katanga tutuninga question na lobi boy yango papa Hervé akomi lokwa ba mibala diaspora basuka na quartier moko wani ko donc papa so beti inane oyonga ozonga après inane mais ça tourner na Congo après au d'Afrique. Comment il y a un concert dans Gabon, il y a un concert dans Nîmes. C'est là moi la Zambie. Attends moi la Zambie, s'il te plaît, aux arbres intelligents, aux armaïs. Ok, vas-y. La Nîmes, tu me suis pas le moment Gabon, mais pas dans un beau et un télé. Parce que tu réfléchis bien vraiment. Arrête d'abord de rigoler s'il te plaît. Tu réfléchis bien. Il faut une démission dans ma camo, bah Congolais, bah on a moutout, bah Congolais belé, bah on. Après avoir combien de concerts, aux gens réseau petit concert na moko wani ko na Europe, mais faire rigola, tout le monde a sali tourner quand même na Congo, ça veut dire obeta ba concert. Aujourd'hui faire rigola au Québec na Gabon, tout le monde a fait rigola quand en 2026 ça, à autos en Brazzaville, na ba cérémonie et tout. Maintenant on lui fait rigola au monde en athée. Mais expliquez biso non parce que bon na Brazzaville il fait rigola ba Kenya na ba wana ba konta ngo te zaki juste président to qui fait ya président ba bengi si ba Kenya na ba inosa s'il te plaît quand même zela otuninga yom to lobi o tcheba question no wana o lobi qui fait rigola Kenya Brazzaville na lobi qui fait rigola Kenya qui ko prester comme concert tête d'affiche ba son ba billet ba Brazzaville ba yé non ezaki juste azaki invité à prester na katia fête. Donc déjà wana na kati na ye donc na ndenge ces artistes déjà wana eza entre parenthèses so lobby na Gabon papa Hervé abeta na sa nini rien que na boîte peut-être ils a showcase on sait pas ce qu'ils a ça le singa sa ligne et papa Hervé ke beta au bimse so fiche total abeta ngo na place boy ils a place abeta ils ont un nombre de places assises et puis pourquoi to kota la ba débat tant yemoka lobby na batuke nako tout le monde na 2027. Pourquoi il y a un lobby que papa vers année waniko so abete bino ina na pas zongi su ina ne donc déjà na nenga course à musique il y a ngote donc il y a un mona sauter on a posé question na yesko na ba dire ngai bandeko oyo soki tozo bazo zongi sa mingi ba ocha papa Hervé parce que ba golo ba wera ba contre attaque yango moni papa Hervé na kati on est d'accord na ba point de vue na bango au mona ba golo ne ba sepelate wata nenga sa ba sortie médiatique nenga zo vendre un featuring na ye na Fally Poupa mais tout solo non boy ambassadeur est-ce que Fally déjà a sali déjà mission moko boy officiel to bimi a sali da sortie médiatique moko boy ba tendre ye micro to azolo ba so la lingala en fait
n'habité en fait ce qui par exemple héritier déjà va sortir médiatique ni les caming na ba chaîne na biso ba Congo en fait omoni alors les caming na ba chaîne na biso et normalement faut à vendre to apesa elengi na makambu ya ilubu et l'autre nous les a pour empêcher tant bazo poser ma question azoloba anglais ou français pour aloba ke oui na pe na fit eloko boy est-ce que ba question en français ton anglais est-ce que tu vas tourner dans l'ingala et tout et ça projet ça la droit peur j'ai un projet avec un frère musicien congolais et tout et ça a été que je non Zela est-ce qu'il y a des émissions fali ou ça la dernièrement émission ba poser question pour un projet né mais il y a un lobby tes frères yenda zo solo là alors na journaliste a peine droit mais non ambassadeur zala net tout sur la normal ambassadeur héritier Watanabe azolobela makambu ya fit ya yenda fali parce que ba poser question sur projet wana et c'est normal à marteler ngo donc ndebaloba na portugais il se montre normal et qui disait isso il vende il c'est normal tokoki na biso kokende te parce que tant batuni bafaldadu babulacha samba pito badini soki ndi bandeko ba émotion na biso na patience te héritier soki nabi eza non mamka na lobi na lingala on na lobi kana portugais na bandeke lo moko na lobi na changer phrase dans te héritier et a normal ba poser question wana ba poser question na chité ka sikonde ko lobi belé point ni no renaître te lobi belé moi na lobi ou même pas 2 minutes ne comment na lobi avant zo maloba ande kwa golo lobi ta ba 10 minutes ba vandi kinya parce que ando tirer mais soki pas les années traité to kitana biso ko zela comme to solo na cité pe kanga mais c'est comme ngana bi geza panel net parce que ne ko avant zo maloba ta ba 10 minutes ezala toujours naître oyebi osala ba mention ba koma olo botanga ba te ba koma ba mention ça veut dire na pour ça au citer na pesa ba mention pour répondre ba to ba sengo ba mention na lobby boy on a lobby boy ya on na ke na bandeli na lobby héritier watana beton ba poser question sur projet ya ina fali c'est normal à lobat atchape piste na ye atchaba mungo ba pipi eza normal na bité pourquoi et soit batu héritier ba tourner question ya projet ba na on a fali abetango kara après bango moko bakoya na panel omoni fali mawelisa asengaki fiti na héritier ko abete 12 wana eza wenge donc bango ki impolitesse ki buzoba ne ekoma wenge ekoma 12 donc tant muto aza honnête azoloba makamu ndenge ezaleli akomi yuma est-ce que ça na sens donc héritier va poser question pour na projet ina fali abetango kara et acha ba commentaire est-ce que ça na sens et c'est normal donc ngai pona chute na bandeko déjà miteme ekomi opela moto awa héritier Watanabe akolimwa akoki ba revendre na zone mususu c'est que normal alors pona chute on a dans les ma spiritualité te parce que tout le monde a baté belé ba fitana fali yango ndeko mo apesa exemple fallait ayemana whisky plus de 2 fois na 2017 ayemba nesu na 2026 donc 2 fois mo est-ce que whisky asila non est-ce que ana kamura asila non et bon artiste mususu to mo na pe baza suna game te basila pe kapo fallait mana bango moni kezango n'importe quoi donc eza mawa bandeko bobo supporter nan omoni eloko pona chité ambassadeur eloko pesa ba golo kande eza ke ndenge ba invita wata na dynastie wata ayana ete yango na kanda ba nango na chité wana merci bandeko bozo koma ambassadeur oza golo merci ne bazo bloquer bino onde ba bloquer bino dans le fungola bino te donc merci na modérateur merci na mo bloquer ba mo pena donc au revoir. Pour moi, le babo est un faux compte. Ah, penado, tu es ramawati. Alexandre Moussoume, on a bêtise, on est les cartes. Et seule l'équipe a bloqué un bamon. Donc, Bokei, au revoir. Sobongo, otala, nini panel, faut boire un faux compte. Pour n'avoir compte, n'a bino, topesi bino, au revoir. Bozui refi, il y a visa. Donc, bozui ka visa te. Bozui refi, faut boire un compte, moussous. Merci. Bye bye. Allez, Neko Kaiser, motion on va accorder. La question, on a tout dans Ndeko Autoloba, vraiment, avec tout le respect. Bon, depuis héritier Betaï concernant Zénith, tu as vu les Kawana. Azawapi, Azobeta sous wapi.
Donc quand tu viens, tu dis que Ferré Azoyo Kanata Beta, bon héritier Azo Beta, depuis concert na yo to mon abiso to ebi ndenge leka na rolo belaru ndenge lekade. Mais a Beta api faire beti de na Eshima, beti na Matadi, beti na Mwanda, a okende showcase na Gabon, ana makamna do Beta héritier o yodo ya ko ganga o do Beta la tango awa depuis Zénith a beti concert wapi bazo lobela e wapi na répondre yo. Na répondre yo. Okay. Na ebité eza motion olobi na répondre. Répondre na ozoya bien. Ana répondre. Soki otuni héritier wata ba lobele wapi déjà ngano iska to vanda to lobela héritier wata na be. Donc déjà wana déjà héritier to lobele awa. Donc yango otuni kite yo tuni question sur Watanabe ba lobele wapi on a lobi na yo déjà awa nde to na panel to lobela héritier. Donc déjà ba lobela. Donc également ndenge na lobi na yo soki to beti kaki question tuni nganga peka na lobaki ne bandeli. Donc ndenge olobi héritier banda beti concerne ye to lobela na poto banda beti concerne na poto soka beti su wapi. Donc ndenge mo pe papa eve banda beta abeta ki encore arena na poto tiko nana date na mi qu'il était à part annulation Ebola ya nini ya Londres. Donc voilà. Donc soki to lobi to kena ndenge contexte voilà. Faire auto beta 5 concerts après accord avec. Zela, opposé na question. Zela. Olobi na nga boy. Wezi abeti Shima, abeti Mwanda, abeti Matadi. C'est 4 concerts. Héritier abeti wapi. Mais na bien, na lobi. Moi nzambe tikela ngai. Nazo parole, c'est bon? Oui, pasteur, zo parole. Malgré violence. Na sunga vite fait. Est-ce que les héritiers avant Beta Zénith de Paris a autant ça la tournée au Yozo Lobela Lelo ou Yozo Bafé Azo ça Beta Diango déjà Kinshasa Mobimba Congo Mobimba avant tout quoi y na Zénith. Oui bien on te dit après Zénith Malembe déjà nanu avant Beta Zénith bobanda ki kolobake héritier tchendati te bozo lobebele Azo Beta na kati ya mboka Azo bimamboka te. Donc, il y a un problème de logique. Après accord Arena. Mais si tu as ambassadeur, je pas pasta. Mais tu as donc, ça veut dire que Oyo zo gangi la na minute qui fait auto bêta, wata isa bêta qui a déjà avant Zénith de Paris, na liko na empêche ça auto bêta, na nini auto bêta rapi, auto bêta na place bino pour bêta te. Na Afrique du Sud. C'est pas possible. Ok? Bon à répondre. Donc, ma concert, nous faire azo beta na minute yo, wata isa beta qui a déjà. Bon, on va peut si j'étais. Pardon, ambassadeur. Ambassadeur, à répondre ngate. Balobi boye, bandeko, yo kaka maloba na bango. Balobi, après concert à faire na poto, moko lobi soki wani ko soki ni na lobaki. Après ba concert à faire na poto, faire à limwe po a obeta so. Mais ça faire au limwe. Ngape na tunia. Yango na lobi te, ngape na tunia. Après Zénith na bino to ebi ndenge lekaki. Mutu na bino azo beta wapi. C'est ça ma malobé c'est pas na tu contredire tu déjà. Si na pesi yo réponse na mamozo lugo parce que bino boya ko wa to blanc ba to boy. La réponse. Bobeti 5 yoka si kanga na loba bobeti 5 concerts ozo gangela ngobiso to beta plus de 15 concerts. Na Congo wana ya pamba. Na Congo ya pamba. Après Zénith. Ah, tu vas m'appeler Zénith. Au lobby boy, pardon. Si kangana loba makamuna ngai nanu. Wana ni pasta yo ka motion bongo zunga na parole. Kanga micro s'il te plaît, tika pasta ba solo lana. Ena ni moto na tembe pardon. Tika pasta ba solo na Kaiser. Pasta. Pesa motion. Ok, merci pasta, merci. Kaiser, posez question de quoi répondre au calmement, vous discutez, s'il vous plaît. Olobi nanga ya faire à limwe parce que après accord Arena atikali ko beta te tozo beta te ngana tangelio après accord Arena a beti na tunio e muto bodo kumisa wana après concert na ye oto yebi na olinga kutu lobela ngoti oye yaki na France na zeni na olinga ko lobela ngoti a beti wapi yo bandi ko lobana nga parce que ko beta te c'est synonyme ma question à répondre. Zéla na si sa question na ngai. Après concert na ye,
ya Zénith aobeta wapi parce que pour na bino synonyme akolimwa ezake faire après accord arena abeta aobeta te alimwe c'est ça siko yo vous expliquer nga na asalaki tourner wana kutu avant mais franchement logique eza wapi ambassadeur logique eza wapi so ko limwe za ko beta après poto c'est que na mutu na bino pas azoyo kanate alors que kutu faire auto beta 5 après poto finalement vous voulez une chose et leur contraire. Nakiti na ngai ambassadeur pardon. Tigala wana okendo wapi sala wana. Bon, to so lango pembe gasi. Bon, ba conseil zo lo baso ya beti wa après Zénith de Paris. Azana ba concert privé premièrement et en plus de ça, yo kana na sisa mamnangati. Yo to lo bana okiuti. Azana ba concert privé, a robeta ta ba 3-4 concerts privés banda Zénith de Paris. Na longo na wana et en plus de ça, to un album to zo préparé. Ba mise na biso na minute ba na mikili. D'accord? On a aidé. Donc ça veut dire que si on a le bamaramnanga te ba pas nzambe fais pas préparer code 16 mais na ba préparer disque te bozo beta ba concert et belé botiki mutu aloba tika na loba papa soki le bito ke na ba défi ba concert ba chabiso ni balé na Gaillard ambassadeur na moto moko pardon nzambe botika na loba Zalawana pastor tozonga na débat tozonga na nini na tozonga na débat bo ete po ya baninga atuninga question fina répondre ambassadeur baboyi concert privé ya faire na Brazza na balobi ke na logique ete na makabo loba na loba kasite oti na loba te pastor Kaiser zela sili sabongo par rapport à l'oko lobby ou na zonga na sujet mais yo kwa nyoke na nzela na komeme na nzela wana c'est bon zo parole donc so le to contenant na tout après avant vous de concert na ya Zénith to tanga no ba concert o wata beti tia ke na ta Afrique du Sud bon ozara na pe maté bon to zonga sko après Zénith no ni to zonga après Zénith to zala ba concert privé so to bito tanga ta ba konga minute na robimisa ta ata 4 à 3 concerts privés to betaki après concert à Zénith yo pe bimiselanga 4 à 5 concerts au zolobelela oye e affaire auto beta après concert na suka auto beta na poto to ke na no bongo o mona ko bisano nga elo grave ezate na ba concert bino auto beta basta ouais so lobby concert privé na auto tanga ali kamba concert privé ya Ferré na Brazzaville mais nani mwana nzamba boya ngwa ambassadeur yote mtogolo batika ba nani polido kanga microcité bon so yo sur la roi OK c'est bon so to ke na ngoka si bon to longola ba concert privé ka voilà na ba concert ata ya boyo abe o faire abeti et comme 5 té so que na kosi abi c'est 5 concerts ya Ferré ya 100 privé o abeti a pris concert na ya poto au monde est comme à 5 ité Kaiser zela 6 pardon zo parole après so qu'il y a 5 concerts au tang la biso ya Ferré après concert na ya poto ala 5 concerts ya Ferré o ezali ba concert privé té o ezaka concert bo ba lati propre ba sukoli ba futi ba mbongo na porte pour ba kota ala ki sa biso 5 concerts ya ta ya pamba au monde ozalati bon on ezana on peut sujeter bon pour na wata déjà dans un studio pour na sungaye azana studio tozo beta biso beta ba concert pour na ko prouver bato donc bon précipiter biso to tia ba date o azo beta wa après concert à Zénith toza na pressa o beta ba date ndete OK voilà longo na sujet wana siko na tuna une question vite fait Rihanna ndengaza wana est-ce que mutagotangela ngana ne toza na panel obwe na 100 balles apesanga album asuka ya Rihanna ezakika au moins que mutobima nango te mutazana album ya suka ya Rihanna ezate lobanga na perso numéro na nga ya nini ozana mote tata ozana album mote ya Rihanna utokobimisa na 5 ans awa ndeto zawa ezate wana utovana na opongila na opongeza te album na ba de single te na album OK ezate mais so na biso ke laksanga photo ya Rihanna il y a 3 jours 4 jours passés au relaxanga ngo parce que azana actualité azobisa ba photo na ina mobile na ina ba ezali Rihanna OK c'est bon parce qu'on a zonga na ba propos ya na ba propos ya émission ne balobi ke mutu akolima bon na biso ezali ngala ko lima pesa mama bete na nenga faute parce que na par rapport ya guerre ya fali na faire question pertinente OK par rapport à no boloka fali na faire bazara na guerre so to bito tala bien fali ça sali nyoso te papa est-ce qu'il fali menenga zawa na ça ne loko prouver na bino bagolwa
est-ce que ezali na minute à part soka auto 6 nene ngazo 6 à Londres na ewana ayo 6 na Belgique wana ako prouver bino lisusu nini nga na tala on a des angles parce que na angle moto ya mwana nzambe pesa pe azape na raison en autre part mais nga na kena on a angle mususu donc ça veut dire que la minute on peut fani par rolo baki ali wone peut na ndenge ke o ayoka na lisusu non azana peut-être ba festival na ye azana album na suka zo nga bimisa o ya soki ya comment on appelle ça ya XX wana ya suka zo nga bimisa ezana erozana terrain akoki pe ko ben na pe moi 5 ans na yemo boy avant ne peut poser à ota la gêner ezokene parce que na minute oyo azana guerre na mokité ça accomplir nyonso so moi peut-être na nene sens ya lobeli yango peut-être yango est choqué bino mais là la tellement pe angle mo ate même si moi na mai pe na moni de asali déjà trop alinga pe manata la parce que so total ben na nenga faute na place fali azali na place faire azali Glody bonjour Glody hein eza musika tifera yaka ata na makolo ata na bisi akokoma kaka te so ayo na ye mbako na micro te moi te hein donc pour tous on a sujet interview pardon il y a émission pour nga na omona za nango normal mutako ko limwa na parce que ba musicien senga air mo peke ozui mota na yo peke ozota la psychologie pour la ninga faute fali azane na loka ko prouver te et en plus de ça fali na héritier ba motika la ko ça la guerre te pour faire ni mo bien que héritier azoli nga panzana na baje akota ba place mususu so ko wana fali ça sali ja carrière na muto fali ba ndoko buna na isa beta ke kao héritier ne soit ko kunda ma yo timo la libulu akotisie azipiki na zeli na militio donner azana azaya ko la bonne nuit donc fali ne siko peut-être alinga zone tanae à se reposer ata la GDG ne zo kenini parce que il dit eloko ko prouver les choses na nino na musique congolais exacté sauf que total on a angle wana eza nango normal et kufelité pour faire une azawana koto kitato mata ba golo faut bosambela ke conseil ya JB et Simba nete pour ce que Simbi ezane liwa pour na bino l'année prochaine na éviter place ni boko dousola na yebite place ni boko dousola pour featuring ezali voilà concert na biso eba déjà que Simba et Simba par rapport à date ni siboche bon to yebi nanté dans zo yo zo changa ngala lo be papa si bon na yebi ko za bino za bongo tu za deka donner za na mangale loko wana terrain OK bon mais até ne boza wana délivrance amino zo la bino le 14 novembre bon que nous sommes maman na délivrance pour bozonga batu na sauter na place na double discours tende batu bo chanza ba position lelo la mais on a le but au moni concert en novembre eza délivrance na ba golo tout